makambo nyonso ebebaki, vie na ye ebebaki, mais na suka aye kondima ke Nzambe azali. Bien mais yo mpe ozotala ngai, eza na makambo ebele mosusu ozomona ezosimba te, eza na makambo ebele mosusu ozomona ezokende liboso, oza na makambo ebele mosusu ozomona ke nano okangi yango te, mais eza na mibale mosusu Nzambe asapesaki yo. Bien mais etape yo ozali, etape yo okomi, bisika oyo yo okei, bisika oyo yo osimbi, bato ebele nano bazwi yango te. Bisika yo so omati, bato ebele nano bakomi wana te. Bisika oyo yo Nzambe asi asaleli yo, bato ebele baza nango te. Alors ezosenga yo ozala reconnaissant nano na oyo Nzambe asi apesi yo, parce que eza na bana ebele ya Nzambe bazalaka baingrat, bazomona Nzambe ndenge azosalela bango, bazomona kaka eza moke, nayebi te so bazoluka Nzambe asalela bango lolenge nini. Bien mais faut kozala reconnaissant. Soki oza reconnaissant na Nzambe, ekotinda Nzambe asalela ebele. Soki oza reconnaissant na Nzambe, ekotinda Nzambe afungwela yo. Soki oza reconnaissant na Nzambe, ekotinda Nzambe amema yo susu na badimension koleka. Bien oyo Nzambe azosalela biso, faut tondimaka ke Nzambe azali. Bien mais Job nyonso ebebaki, nyonso tu ebebaki. Eza na bana Nzambe mosusu bazotala ngai na miniti oyo, ake na mosala ebebi, ake boye esimbi te, azongi boye esimbi te, mais na kati na bomoi ne, na suka intervention ya Nzambe ye. Bien aimé, ezala reconnaissant. Ozalaka na makambo ebele, ezala kosimba bambongo, ozali kozwa makambo ebele, misala ebandaki kotambola malamu, après heure moko makambo nyonso ebebi. Bien aimé, koloba te ke Nzambe atiki yo. Zala nano reconnaissant ke na moment tel Nzambe asalelaki nga, na période songolo Nzambe abundelaki nga, na soso songolo Nzambe asalelaki nga, nazalaka na maladi boye, Nzambe abundelaki nga, nazalaka na bitumba boye, Nzambe alongisaki nga, nazalaka na baproblème boye, namonaki loboko ya Nzambe, nazalaka na situation boye. Bien aimé, omonaki Nzambe. Bien aimé, bien aimé, tomonaka Nzambe te, mais toyebaka ke totambola na Nzambe par rapport ya baétape oyo totraverse. Mpo te motu alobake Dieu est grand, mpo te Nzambe, motu alobake Nzambe aza malamu, Nzambe aza monene, bien aimé, il faut amona bilembo kati na bomoi na ye. Yo mpo ozotala ngai, Nzambe akoti makambo ebele na vie na yo, Nzambe abundeli yo na babitumba ebele, Nzambe alongisi yo na makambo ebele. Zala reconnaissant. Eloko Nzambe azozela nano na ntango na bomoi no, oloba nano Nzambe merci, olobake Nzambe tu es grand, tu es bon, aza na kati na bomoi na ngai, okoti makambo ebele kati na bomoi na ngai. Bien aimé, soki Nzambe afungoli yo miso, atalisi yo ndenge mokili ezokana yo, ndenge mokili ezobundisa yo, ndenge bazosalela yo baréunion, bien aimé, yo kozalaka na position ya genou ya kokumisa Nzambe. Mais yo le mosusu ozondima te ke Nzambe aza malamu. Na mwa situation moke oza nango, okomi na bapalpite. Na kati ya problème songolo oza nango, okomi na baagitation. Na kati ya likambo moko, operdre confiance, mais ozobosana ke ozalaka na babitumba moko ya makasi, ozalaka na bamakambo moko ya makasi, mais yo omonaka loboko ya Nzambe, mais lelo obosani yango. Bien aimé, ezala reconnaissant. Nzambe azolingaka ozala reconnaissant na situation moko. Nzambe alingi kaka ozala reconnaissant na makambo asi asala na bomoi no. Nzambe alingi ozala kaka reconnaissant na bitumba oyo abundela, po epesa susu mayo makasi. Bien aimé, soki omoni makambo eleki makasi na bomoi no, zonga kaka na le passé na yo. Tala makambo boni Nzambe abunda, tala bitumba boni Nzambe abunda, tala lolenge nini Nzambe asauva yo esika bato balobaki ekosimba te, mais Nzambe alongisa yo. Yo ozotala ngai, eza na période moko bato basekaki yo, eza na période moko bato balobi mpo na yo esukeli, eza na période moko bato balobaki ekosimba te, mais Nzambe wana ayaki, atomboli yo, asimbi yo, abimisi yo na miso ya bato. Banguna no bakamwe, bato ebele bakamwe. Lelo bato bakoma kokamwa. Lelo oza témoignage na entourage, lelo oza témoignage na famille na yo, oza témoignage bisika nyonso ozoleka. Bien aimé, sois reconnaissant. Soyez reconnaissant na makambo Nzambe azosala. Soyez reconnaissant na bitumba Nzambe azobundela yo. Nzambe aza na ngambu na yo. Job alobi: "Je reconnais que tu peux tout, rien ne s'oppose à tes pensées." Bien, eloko eleki Nzambe na makasi na mabele oyo ase eza te. Eloko eleki Nzambe na basituation na nkolo ya te. Bien, lokola Nzambe aza likolo na makambo no, ekoleka na bitumba no, ekosila. Bien, Nzambe akolongisa yo. Makambo ebele Nzambe asala kati na bomoi no, bien, ndima nanu kopesa ye merci. Loba: "Nzambe, napesi yo merci na étape oyo." Bien, combien tokotaki na bango 2023, lelo baza te? Combien tokotaki na bango 2023, bakutani na baproblème ya makasi? Bien, yo kuta okutaki na bitumba, mais lelo Nzambe alongisi yo, ozokota na deuxième semestre na 2020. Shalom, shalom à vous les enfants de Dieu. Na pesi bino mbote na kombo na Yesu. C'est bien moi votre frère, le pasteur Israël Nash. Je vous salue au nom de Jésus. Je suis précisément à Kinshasa. Naza responsable ya orphelinat Jésus est mon papa. Na ye liboso na bino mpo na kopresente bino bana oyo bozomona na bilili mpe badifficulté toza nango. Nabandaki mosala oyo ça fait longtemps ya kobokola bana selon ainsi dit l'Éternel, mais badifficulté eza mingi. Difficulté ya loyer parce que tozofutela, et puis difficulté ya kofutela bana minerval mpo tozwi, tobandaki, topesaki avance mais tikali ndambo. Nazobanga ke bana oyo bakata classe, bakóma nango na suka te. C'est pour cela Dieu m'a mis au cœur na lancer message oyo na bato nyonso ya motema malamu, basunga bana oyo bozomona na bilili. Bana oyo bozomona na bilili, ndambo nazwi na rond-point Ngaba, ndambo Victoire, ndambo Limete, et puis ndambo leta apesi ngai. Mpona bandeko na ngai nyonso bacongolais, boyebi baréalité nini topase nango na mboka. Soki nga simple individu nandimi kozwa bana oyo nabokola na ainsi dit l'Éternel, soki l'État s'est décidé, tomona su bafaser na nzela te, c'est difficile ya kosala yango nga moko. C'est pour cela nazolancer appel na bana nyonso ya Nzambe mpo na classe ya bana oyo, mpo na loyer na bango, kolata mpe kolia na bango. Naosenga na bato nyonso baza cœur sensible mpe baza na motema kosunga, basunga biso mpe basalisa biso. Toza na commune ya Kalamu, quartier Kauka, référence ya monene. Tokangami na université Kimbangiste, avenue nkombo nango eza Marin numéro 16. Numéro ya telefone na biso mpona bato balingi bacontacte biso mpona badetail mosusu eza plus 243 89 72 32 229. Nzambe apambola bato nyonso oyo bakoassiste biso. Shalom, shalom peuple de Dieu, shalom na bana Nzambe nyonso, shalom na bandimi nyonso ya EHP Media. Nzambe apambola biso. Komona na boye Nzambe eza bolingo ya Nzambe, parce que mingi bakomi lelo te, mais akomi singa na yo. Nzambe atom apambwama. Togumbi mitu na biso. Père éternel, topamboli yo, topesi yo merci. Totiki moma oyo Nzambe alobaka, toza na posa na yo. Soki olobi, opesaka kimia oyo yo te, ezala mosika na nkombo na Yesu Masiya, amen. Lelo toza na te ya kitoko Nzambe apesi biso sur la reconnaissance. Soyons reconnaissants na Nzambe. Ya solo, eza na bana Nzambe ebele, Nzambe azosalela bango ebele, bazomona te, mais bazolinga kaka oyo nanu Nzambe asali te, asala nanu. Bible ezoloba na biso ke motu nyonso to apusanaka liboso na Nzambe, azala na kondima ke Nzambe akopesa ye. Tozala reconnaissant na bolamu ya Nzambe, tozala reconnaissant na mabota na, tozala reconnaissant na bomoi na, tozala reconnaissant na makambo ebele Nzambe apesi biso. Bien aimé, kozala na bana, mobali, libota, misala ezotambola, bien aimé, faut kozala reconnaissant, parce que mingi bazwi grâce wana te, mais yo ozwi yango. Bien, eza na biloko mosusu yo ozosenga Nzambe, Nzambe nano apesi yo te, mais eza na bato mosusu oso ozwaki, baninga mosusu nano bazwi yango te. Alors faut kozala reconnaissant na Nzambe wana. Sans plus tarder, tozotanga na Bible na biso. Tozwi Job 42 verset 2. Na ntangi na nkombo na Yesu: "Je reconnais que tu peux tout, rien ne s'oppose à tes pensées." Job atali biloko nyonso ebebaki, atali makambo nyonso ebebaki, vie na ye ebebaki, mais na suka aye kondimaka Nzambe azali. Bien, mais yo mpe ozotala ngai, eza na makambo ebele mosusu ozomona ezosimba te, eza na makambo ebele mosusu ozomona ezokende liboso, eza na makambo ebele mosusu ozomona ke nano okangi yango te, mais eza na mibale misusu Nzambe asapesaki yo. Bien, mais etape yo ozali, etape yo okomi, bisika oyo yo okei, bisika oyo yo so osimbi, bato ebele nano bazwi yango te. Bisika yo so omati, bato ebele nano bakomi wana te. Bisika oyo yo Nzambe asi asaleli yo, bato ebele baza nango te. Alors ezosenga yo ozala reconnaissant nano na oyo Nzambe asi apesi yo, parce que eza na bana ebele ya Nzambe bazalaka baingrat. Bazomona Nzambe ndenge azosalela bango, bazomona kaka eza moke. Nayebi te so bazoluka Nzambe asalela bango lolenge nini. Bien, mais faut kozala reconnaissant. Soki oza reconnaissant na Nzambe, ekotinda Nzambe asalela ebele. Soki oza reconnaissant na Nzambe, ekotinda Nzambe afungwela. Soki oza reconnaissant na Nzambe, ekotinda Nzambe amema osusu na badimension koleka. Bien, oyo Nzambe azosalela biso, faut tondimaka ke Nzambe azali. Bien, Job nyonso ebebaki, nyonso tu ebebaki. Eza na bana Nzambe mosusu bazotala ngai na miniti oyo, ake na mosala ebebi, ake boye esimbi te, azongi boye esimbi te, mais na kati na bomoi ne, na suka intervention ya Nzambe ye. Bien aimé, ezala reconnaissant. Ozalaka na makambo ebele, ozalaki kosimba bambongo, ozalaki kozwa makambo ebele, misala ebandaki kotambola malamu. Après heure moko, makambo nyonso ebebi. Bien-aimé, koloba te ke Nzambe atiki yo. Zala nano reconnaissant ke na moment tel, Nzambe asalelaki nga, na période songolo, Nzambe abundelaki nga, na soso songolo, Nzambe asalelaki nga, nazalaka na maladi boye, Nzambe abundelaki nga, nazalaka na bitumba boye, Nzambe alongisaki nga, nazalaka na baproblème boye, namonaki loboko ya Nzambe, nazalaka na situation boye. Bien-aimé, omonaki Nzambe. Bien-aimé, bien-aimé, tomonaka Nzambe te, mais toyebaka ke totambola na Nzambe par rapport ya baétape oyo totraverse. Mpo te motu alobake Dieu est grand, mpo te Nzambe, motu alobake Nzambe aza malamu, Nzambe aza monene, bien-aimé, il faut amona bilembo kati na bomoi na ye. Yo mpo ozotala ngai, Nzambe akoti makambo ebele na vie na yo, Nzambe abundeli yo na babitumba ebele, Nzambe alongisi yo na makambo ebele. Zala reconnaissant. Eloko Nzambe azozela nano na ntango na bomoi no, oloba nano Nzambe merci, olobake Nzambe, tu es grand, tu es bon, aza na kati na bomoi na ngai, okoti makambo ebele kati na bomoi na ngai. Bien-aimé, soki Nzambe afungoli yo miso, atalisi yo ndenge mokili ezokana yo, ndenge mokili ezobundisa yo, ndenge bazosalela yo baréunion, bien-aimé, yo kozalaka na position ya genou ya kokumisa Nzambe. Mais yo le mosusu ozondima te ke Nzambe aza malamu. Na mwa situation moke oza nango, okomi na bapalpite. Na kati ya problème songolo oza nango, okomi na baagitation. Na kati ya likambo moko, operdre confiance. Mais ozobosanaki ozalaka na babitumba moko ya makasi, ozalaka na bamakambo moko ya makasi, mais yo omonaka loboko ya Nzambe, mais lelo obosani yango. Bien-aimé, ezala reconnaissant. Nzambe azolingaka ozala reconnaissant na situation moko. Nzambe alingi kaka ozala reconnaissant na makambo asi asala na bomoi no. Nzambe alingi ozala kaka reconnaissant na bitumba oyo abundela, po epesa susu mayo makasi. Bien-aimé, soki omoni makambo eleki makasi na bomoi no, zonga kaka na le passé na yo. Tala makambo boni Nzambe abunda, tala bitumba boni Nzambe abunda, tala lolenge nini Nzambe asauva yo esika bato balobaki ekosimba te, mais Nzambe alongisa yo. Yo ozotala ngai, eza na période moko bato basekaki yo, eza na période moko bato balobi mpo na yo esukeli, eza na période moko bato balobaki ekosimba te, mais Nzambe wana ayaki, atomboli yo, asimbi yo, abimisi yo na miso ya bato. Banguna no bakamwe, bato ebele bakamwe. Lelo bato bakoma kokamwa. Lelo oza témoignage na entourage, lelo oza témoignage na famille na yo, oza témoignage bisika nyonso ozoleka. Bien aimé, sois reconnaissant. Soyez reconnaissant na makambo Nzambe azosala. Soyez reconnaissant na bitumba Nzambe azobundela yo. Nzambe aza na ngambu na yo. Job alobi: "Je reconnais que tu peux tout, rien ne s'oppose à tes pensées." Bien, eloko eleki Nzambe na makasi na mabele oyo ase eza te. Eloko eleki Nzambe na basituation lonkolo ya te. Bien, lokola Nzambe aza likolo na makambo no, ekoleka na bitumba no, ekosila. Bien, Nzambe akolongisa yo. Makambo ebele Nzambe asala kati na bomoi no. Bien, ndima nanu kopesa ye merci. Loba: "Nzambe, napesi yo merci na étape oyo." Bien, combien tokotaki na bango 2023, lelo baza te? Combien tokotaki na bango 2023, bakutani baproblème ya makasi? Bien, yo kuta okutaki na bitumba, mais lelo Nzambe alongisi yo. Ozokota na deuxième semestre na 2023 na kati na esengo mpe na kotémoigne bonté ya Nzambe. Bien, zala reconnaissant, zala reconnaissance na bolamu ya Nzambe, na bitumba oyo Nzambe abundeli yo. Bien, Nzambe alamusi bana no na ntongo, bazoseka. Alamusi mobali no na ntongo, bana bazoseka. Alamusi libota na yo moko mpo oza bonne santé, libota no eza na kimia. Oyoki sango ebembe te, oyoki sango hôpital te, oyoki sango eloko te, boza toujours dans la joie. Bien mais soyez reconnaissant. Zala reconnaissant ya koloba ata un mot: "Merci Jésus, merci Jésus na bolamu no likolo ya bomoi na biso. Merci Jésus ndenge obateleli nga bana na ngai. Merci parce que bana ebele baza na bapédiatrie, mais biso toza na bonne santé na bana. Merci Jésus parce que oépargne mobali na ngai na bana na ngai nyonso, tozosala, ezosimba." Bien, mais combien de bato basala baprojet ese réalisaka te? Mais yo, chaque fois so okoti prière na baproblème no, réalisation ekoki, parce que Nzambe azotambola na yo. Combien de bato baza na bamakambo ebele na bomoi na bango, bazoluka ke Nzambe aaccomplir, mais ezosimba te? Mais chaque fois soki obolongi, otie mabolongo na se, obondeli, bien aimé, ozomona bilembo ya Nzambe kati na bino. Soyez reconnaissant, zala reconnaissant na bolamu ya Nzambe. Combien de projet oyo ozalaki nango, sur 10, Nzambe asasali 7, etikali kaka misato? Bien aimé, ezosenga ozala nano reconnaissant. Zala reconnaissant na bolamu ya Nzambe likolo ya bomoi. Bien aimé, etelema kati na koluka ye. Zala kaka, nalingi kaka motu moko alobake: "Merci Jésus na bonne santé, na force, na makambo ebele. Merci Jésus mpo na bolamu no likolo ya bomoi na ngai." Bien, soki oza reconnaissant na Nzambe, ekotinda Nzambe abundela yo, ekosenga su Nzambe asala su makambo ya minene kati na bomoi na yo. Bato ebele balingaka kondima te ke Nzambe azosalela bango, mais yo comprendre lelo liteya lelo: soyez reconnaissant. Zala reconnaissant lokola Job. Job, makambo nyonso ebebaki, mais na suka aya kondimaka Nzambe azali. Eza na makambo so ekomela biso na bavie, bien aimé, ekomelaka biso kaka mpo Nzambe alingi alakisa grandeur na ye. Eza na makambo so ekomelaka biso lelo, ozolela yango. Nayebisi bandeko moko na ntongo na losambo lelo na bi: soki ojeûner Oprier, opesi baaction de grâce, mais likambo wana ezosimba te. Tika volonté ya Nzambe esalama. Avec le temps, okoya kocomprendre ke ezalaki ekole Nzambe azolekisa. Oya kocomprendre pourquoi Nzambe apermettaki makambo wana esimba te. Oya kocomprendre pourquoi Nzambe alingaki makambo wana ewumela. Belema, ezala reconnaissant na Nzambe. Kozala ingratitude, kozala ingrat te liboso na Nzambe. Nzambe azosala ebele na bana na yo, na mobali, na ndako, na misala, na libota, partout place ozali, na basituation songolo, partout ozotambola, na baprojet ozomona loboko ya Nzambe, na misala ozomona loboko ya Nzambe. Bato komele mosusu baza na basituation lokola yo, bazodefisa biloko, bazokoka kofuta bango te, bazoteka biloko, ezotekama te, bazosala baprojet, ezosimba te. Mais yo, nyonso ozosala malgré barésistance, mais loboko ya Nzambe ezali. Zala reconnaissant, zala reconnaissant na souffle de vie, zala reconnaissant na force ya kosala mosala, zala reconnaissant na bolamu oyo Nzambe asala yo, na bote Nzambe apesa yo, na mayele Nzambe apesa yo. Zala reconnaissant, Nzambe apesi yo baidées ebele, oza moto akosunga bato. Zala reconnaissant ke soki oza lelo, Nzambe aza na bomoi. Bato kombe baza na basoso lokolo, baluka baidées, baza na te, mais yo baidées eyaka kaka mbala moko. Soki okanisi kaka, bosali, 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 boesimbi. Combien de bato baluka, baza na baidées wana, baza nango te? Bien-aimé, ezala reconnaissant. Nzambe oyo tosambela aza na bomoi. Nalingi kaka nayebisa motu moko na bata nyonso tokomi ti mokolo ya lelo, ezala reconnaissant na Nzambe. Ndimake nga nde naza boye, nafuya lipamboli ya Nzambe. Soki naza na bomoi, eza po te Nzambe alingi. Soki naza makasi oyo naza nango lelo, eza parce que Nzambe alingi. Betape ebele naleka na échouer, mais place oyo na échouaka te, parce que Nzambe atambolaka nanga. Beme, ezala reconnaissant. Telema na kati ya koluka ye. Nzambe oyo tozosambela asala biso bolamu, achange identité mpe okotémoigne. Nzambe apambola biso. Voilà moke Nzambe atiaki biso en cœur. Soyez reconnaissant na bolamu ya Nzambe, na souffle de vie, na makasi, na makambo nyonso tu oyo Nzambe azosala na bomoi no, na kati na vie na yo. Ozondimaka Nzambe azali, wumela na kati ya koluka, okotémoigne. Nzambe apambola biso. Numéro mosakoli eza wana. Soki osimbami, obengi, toza mpona baconseil. Nzambe apambola biso. Togumbi mitu na biso. Père éternel, merci, merci mpona bolamu na yo, merci mpona makambo malamu osali, merci mpona bitumba ozobundela biso, merci mpona liteya oyo. Tondimaka cette année tokozala reconnaissant na bolamu ya Nzambe likolo ya bomoi na biso. Bundela moko na moko, justifie mpo totatola yo na nkombo na Yesu Masiya. Amen.